Bene, oyo penza, azali ko pesa ma message na 4 na 3 fois W Radio TV Bendele. Mais mon général, il y a 2 ou 3 jours na site ya Parco ya Mesengwanda, toyoki balobi 3 bataillons ezalaki ko ya pour landa iskani ni bozali, soki bozali na likolo, soki pe na sena mai, soki na zamba toyebite, batindi po baya, mais ba komi na mpasa moto na moto azwi nzela na bango, mwana mwana bendana esika bazali toyebite. Est-ce que bino boyebi esika bandeko bazali to bozali d'accord na acte basali omoni ni conscience pe kote na kati na mampinga to ezali kaka ebandeli ya resistance oyo bino bobandi o mampinga penza balobi to okende na liberation mbaloyo avec le militaire liboso bon peuple na nsima bokoki koloba nini na makambo esalami na babatayo ya basoda oyo euti koleka ya 2 ou 3 jours. Totondi bango botondi ezali acte ya bapatriote yo soda ya peuple bapesi onduki enemi aza wapi? Enemi sou peuple, enemi peuple te yo soda bapesi onduki ozali mpona kodefendre population, policier azali mpona kodefendre population na babien na ye. Tango bapesi onduki okoka koboma koko na yo, okoka koboma tata na yo, oyo aza na mbeba ya kolia. Soko za confiant, acte wana bango ba pose, na félicité bango, coup de chapeau, longoni apona bango, manduki ezali pona kobenga na bapaya. Oyo ba pie biso kuna, oyo ba viole ba mama kuna, oyo ba sali 6 millions de morts. Alors, tango yo lodi, alors, bako defende nani, yo moto moko pona intérêt ya nani, intérêt na yo, ngana lodi boye. Ce qui cause les alliés justes, les alliés en Zambé. Bakoya, la brigade, la brigade. Attention, mon mécanoïo. Ce qui osa aucun contre une cause juste. Au cocoufa malheureux. Et il faut, dans la courage, on retourne à la conduite. Qu'est-ce qui se passe? Message Zali, Banouka Bande Konabango, la résistant. Zali Toki, Mobata Manasse Ambetu, Obatani, Pona Yayokan. Olingi Kan. Yabo, Bango Menadina Lokuta. Olingi Kan, y a changement, Kotana Kan, changement. Élection Toki Ndeboye, Bamsous Ndebouanzala, Bamsous Bazate. Élection Toki Ndeboye. Mon source bakangi babomio, élection tokende boy. Tant que tu le dis démocratie, tu fais le dictionnaire. Démocratie est alinini. Pouvoir du peuple pour le peuple. Quand le peuple ne se retrouve pas, pouvoir est commis à des individus, aux zongi dans le système. Oh, il y a ma bécoleka. La pire, c'est Bazar Osikabiso. Bazar Osikabiso. Tout ça va en matin, tout ça va en français qui toko, en anglais qui toko, maïe le bas diplôme, mais sur terrain, mawaming. Comment y'a les cana voiture à luxe? Maman, mon soso, kaka, azako, koli saban à l'angouba. Tala ba universitaire, boni, ba sisi classe, azako teka, ba carte. Bon, mboula nini ya ozale ingénieur, y'a ozale ingénieur, mboula nini ya ozala. Donc, distraction à l'équipe. Alors, merci. Tant que justice et alité est comme une république bananière. Merci. Comme vous réglez la compte. Vous avez dit que la bango, le loi yebite, bazali pezanenga le baka, viper to boa na kat nandako, to libate na kat nandako, yango mo général la tiba onke, ye pe asala ki moussala oyo, ya zali pezan mampinga ya solo, oyo peuple ya pesa ki, ba moyen nyon sopo a ye kula, maele wa zali na yango. Mena lina ye ba message nini yo mo général, pour yoko pesa na ba officier, o bazana kati, pe na libande ya mboka,
mpoba meka ko rejoindre bino baso bozale longo pelikan sibongo po lobi bo samboli to sonio to zaida yango to meka ko sisa yango message niyo ko pesa na mapinga na kati na mboka oba zaiko landa so pena libanda na mboka oba zaida libanda message niyo ko pesa bango malbo mboka yo mo general. Merci tango lere ya Congo ebedi na monde entier ba kumkoseka Congo. Congo ekomi libulu ya corruption, ya insécurité, ya injustice, ya ba massacre, ba viol, ba pillage, ba détournement, non respect à droits des humains élémentaires, un paiement de sa pauvreté. Ça veut dire que classe dirigeante est démissionnée. Et de missionner yo tata tant qu'on remplir ou accomplir mission à yo qui tata te osa tata la papier osa soussou tant qu'on parle va comme qu'on mette à l'ibanga va comme qu'on débrouille yo tata démissionner ma poste à papa. Alors halloli boye mantinga ya zali Rwanda me bino boye ba kambo bazali ebele na kati na mboka na biso na la police bazali ebele na kati na mboka na biso est-ce entre bino na bino ba mpinga ya solo ya Zaire to ya Congo na cesse na bokutu ndenge biso to lobaka bozali ko lobate entre bino na bino ke biso ndenge mboka zali ko kende monguna sa koti infiltration se koti bonye zwingo ngaboye susi na ngala zo tula bonye zwingo ngaboye biso na libanda moto babenga ka Honoré Ngwanda zambo kwa tumba abadai ko ganga bula mitano ngo albi ba koti po ba boma ba officier na biso ba koti po ba boma armée na biso ba koti po ba boma l'état na biso ba koti po ba boma ba mama na biso ba koti po ba boma peuple na biso mais bino ba officier bino ba to bo sa ba classe ya mayele mayele bozo ba formation ya minene minene botanga na bekole minene minene na ba académie minene minene au sala ba formation minene na c'est entre vous les congolais na beaucoup tout ndenge to lobaka bakambo yo bozali ko solo yango te ke ndenge to zali abo nyo ke se koti na kati na ndako est-ce que bozali ko solo yango te mon général na yeki motuna na yo na libi boye eleni ya congolais kaka congolais ye moko ya mibale complicité ezali ya ba mikonja ya mpinga oyo tango baza kosala bakar tango baza kosala ko recense ba mpinga kopesa bango bakarte banini bakarte biometri complicité ezali ya mosusu nalobi boye oyo sete babeti bo officier supérieur bagenerako banani balobi bino bozali apolitique constitution oyo esalami na Afrique du Sud na mesure ya sapato yo si omona yo journaliste mwa mayele un officier supérieur un officier général aza la politique or eza kokamwisa biso na grande stratégie okokoza la politique te parce que soki te okoyeba kodirige batroupe te soki oyebi cause te alors sete wana ebetangi na constitution yango wana omone bakondela mpinga lokola balobi discipline ezali mama na armée mama na kati ya armée balandaka balobi tolanda mibeko wa makambo echange balobi démocratie balobi kondela mpinga tala bampinga otala politike ya mboka te bakotuna nani me oyo ezali motuna bino mbokonotuna ministre ya défense motuna ministre ya défense oyo eza motuna ya kotuna ministre ya défense po ye mitabimisaka mbongo ya kofuta sikoyo ntango yo ofuti ofuti nani ofuti ntango yo opesi osali brassage oza komona nalobi te ke nalobi te ke bandeko na ngai yonso bamikonde ya bampinga baza bayuma nalobi boye te nalobi mingi na kati na bango ndambu petetre bazwaki corruption mais mingi na kati na bango bazomona vérité mais bazali devant un fait accompli balobi mokonzi ya mampinga
kolobate tika politique aloba. Merci mon général. Na bazi na grade politique ce que comme major, ils ont déjà grade politique na carte na armée ni onso grade amateur. Oui. Alors, ça dans le rigole bate, yo retourne na nani. On tourne la cangue. Puis bon moment était makale ton dit bon. C'est bon ben ça makale. Merci mon général.